Non, tant que je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps. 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 Bah tout le monde est comme une discussion au fin de la toi à bon maïka directement on a évité na makala na veni kama na bano sur la témoignage mon bon église mon bah toi c'est belé sur mon église mon boué na mona frère moi t'aime à dire ah bien au moment t'attends la bisota la boué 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 ah soyo. Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu na comme do vumana temple na bango do bango babike mo loko la go vuma do okoti na temple na biso omoni bakisi oyo awa condition amweza il faut pe sa mutu moko do so wido pe si mutu moko te yonde okufa ah na tali boye batuli na ozana mwana bi oui moi sa botika mwana moko do na zi mwana ona siko na sesa pe do na sesa pe mwana do vuma directement mwana kupi. Quand nous avons à couper la vie. Madame, moi, je suis madame, moi, je suis tant que y a ébaki, madame, moi, je suis là, je suis là, madame, je suis là. Si je suis là, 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 je suis là. Alors, il faut vraiment comprendre que les gens ne sont pas. Mais moi, si on a dit les lots, on a dit que ça témoigne à l'église ou à Benanga, on a dit que moi, on a dit que j'ai habité. Le gros témoignage, il y a un mot de habité. Il y a un peu ça témoigne pour le baptême, moi, on a dit que et ça, on a pas si vous m'avez dit. Il y a un mot de vous, tant que vous avez dit que vous avez dit taba konane ba konane nga de konane mo depend de mo batina biso na ka prison zoom siko na ka ka prison zoom et sika na no kuta do mana passé mo boye papa ka ya ya do ma do ye muto sala ni oso na bongo la motema do na bongo la motema papa na do me ba camarade na do ma ba bandima ki te ko mo jesus do ba zo beta passé ba zo bo gre wa mai ka de mo na do ma do. Parce que moi, je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de. Bana notre père bana na nzambe obozola ndabiso mokili mobimba biskato zali en tout cas nzambe alola apambola bino nyoso obolingaka evangeliste tete lukubika na kota katango nyoso na baetando ikena bandako na bino biskato bozali mokili mobimba nzambe apambola bino sima kamera na nga na moni petit poisson nzamba pambola yo et puis ekipe nyoso bozali ki na nga evangeliste andrada nzamba pambola yo evangeliste ekuchu nzambe apambola yo siko zali pe na ba oyo nyoso baza pour encourager maman tete tango nyoso sala musala musala nde eza bonzambe musala nde za tata pe mama en tout cas nzambe apambola bino bo pesanga makasi evangeliste binda kiangata a kiangata ya babinda na Londres sikozali yo za katango nyoso na maman tete o sepelisanga en tout cas nzambe apambolo otika nga te na moni na Suède docteur MS en tout cas docteur MS na Suède sikozali nzambe ya Lola apambola yo, osolo la kana mama tete bien zambe ya Lola, amona misala.
mosala na yo bisika yo sozali pasteur Willy Masamuna nzambe ya pambola yo na moni suso pasteur Félix Ntsombo Ntsombo ya ba Félix na Londres Londres linganga mingi nzambe a pambola yo esika ozali mama mamke na Bruxelles nzambe a pambolo na lingi bino nyoso mokil momba papa na biso tousse ngoma lelo alelo o mon invité nga na oyamba olobaki ozana posa o mona ye en tout cas nzambe a pambolo na Allemagne esika ozali évangéliste pedi nzambe a pambola yo wanande azana mama tete Mireille Kamuzitu na France li passe a mama tete nzambe a pambola yo lelo to eko fungola masolo to eko lobela na kati miso na nga ya Jésus-Christ et ma victoire tango nyoso Yesu azalaka elonga na kati ya bomo na ngai na yambi invité na ngai na kati ya plateau to lobi tongo soketani kokoriko beta ka kokoriko fongola plateau na biso caméra to mona invité na biso. Bonjour pasteur Jean. Ouais, bonjour maman de maman. Mais boni. Ah madame, vous sentez bien à Yesu Masiya. Maman nanda ko église. Non, église va bien, mais maman na bana pe va bien nanda. OK. En tout cas, bon papa tout ça au moni au bandeau luka papa Jean. Papa Jean yeyo en tout cas nzambe. Yo mosala e ka ba bien nzambe a opambola yo. Papa Jean to e ko solola moi et le komoko ya pendant 15 minutes pour nous koloba peuple de Dieu nyoso yo bazan Allemagne, bazan Brazzaville, Mujinga, bazabi en tout cas bazonda ndabe mission na biso pe balobi pourquoi ya bongoli motema mais tozomona ka on dirait ndeti ndeti te elo mona lo bana peuple de Dieu ba o nyoso ba bongola mitema ba koma bikela mwasika soki yo zovanda pona o juger eza problème na yo mais pona nzambe ayebi deja ke a komi na part na ye to lo ba tango yo so mona nzambe tanga kata libulu nzamba bwaka Singapour bima soko yo o condamné pourquoi c'est pe la po ayena ngambu na yo papa Django, question à l'ibosse Zali, on dit Meli le Lonzambi, Ozosala Nzambi, Biloko Nini, Malamu, Oyo Moni, Nakatia Bonzambi, Poza Lakina, ma bemo koboy, Montango Yena Bonzambi, Biloko Nia Malamu, Oyo Moni, Bonzambi, Oyo, et Sepeli sur le bite, Tika Penzana, la Nanga le Lonzé Lanzam. Non, Eza Malamu, Maman, Tunina, Nzamba Pamula, Yoma. Tanga Zaina Mukili, Nabano Salamabe. Merci Balandi Bozolanda biso to loba Yesu tango nyoso futaka papa Jango lobi ye ya malamu mona bonzambe amataki avion asali nyoso asombi pelo pango mena nyoso asala ki akoboma batu ya boto la batu mbongo asomba ki lo pango tasomba ilo talore alobi vanité de vanité toute vanité na Yesu amoni makamo malamu est-ce que papa Jango kokiko yeba pasteur oyo abongo lisa omotema olobe la peuple de Dieu abande ko bongo lisa omotema ndenge nini. Il y a un peu de temps. Tant que vous avez un peu de temps, mais ma camarade n'a pas vraiment ma limite comme moi je dis nous passer au bon moment papa n'a donc au bon moment nanini
le 24 juillet, nous avons 4 dans 7 heures à tourner le zoom, c'est la bonne motema. Au bandit, au bout de la banane, à Yona Bonzambé, ou bien au bandit, au bout de la banane, au tango, Zaki, à Mokileza, qui est soba posenga. Mais maman, tu étais tout na et banane, à bout de déjà bon motema, ou bien à bout de mon cas, non, banane, à ce la pour moi, à l'ibosso, moi, à l'ibosso, la tête est la qui si l'eau, madou, Léon à Zoïba. Moi, la mi-balle, l'eau, madou, la beauté de l'eau, madou, ma, la moukina, ça, ma kamoukil. Même si vous avez moi si la beauté de vraiment, tant que vous avez vraiment, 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 papa Django, na yoki avez vraiment, vous avez na kisi. Bon, moi, na wana opesa ki na kisi, za ki kondisyo ba kisi, kende yiko simba, esenga ki keno mwana liboso fosa la sacrifice na ye, ou bien omona yika keno, ba mwono ka danze mwana ufalika. Non, za yibo ye, mwana liboso, ouya liboso wana dun. Nga su wota na yozo ba kisi, na komido vuma na katia ba kisi, na komido vuma na temple na bango dun. Bango wa biti embo, loko la go vuma dun, okoti na temple na biso, omoni ba kisi oyo, awa condition ya mweza ifope sa mtu moko dun. So wido opesi mtu moko te yonde wukufa. Ah, na talibu ye, batu ni nga uzana mwana bi ui, mwasa botika mwana moko dun. Na zui mwana wana siko na sesafie dun. Na sesafie mwana adobu madi, etma mwana kupi, kande mwana adobu madi, esi ya kupe la gilu. Apre siko na mwini makambu, fumwa mido boe la boe dun. Comme Simba Mbongo, comme Simba Mbongo, Kokota Banda, Bazoka Nanate, Bonabouye, ça fait ça plus bon. Madame Nayota, Mayoka Kikelilo, Ozoa Kamwana Moko Lexena Bonganga, and the Maybo continue to Vanda Ubio Sanja Mwasi. Madame Mwaswoye, Tango, Ya Ebaki, Madame Mwana Ebaki, Namuna Tegido Mwana, Madame Ebaki. So Tangwa Ebaki Swoyo, Nana Mwasi Swoyo, Nandako, Ebano Simbali Sutego. Nasuwa yusi mwasi nyo, tala tika, ukubota mwana musu ya bianko regretete. Mwasi ya bite, kumote ya mwana nyo, ngabi nyo pa mdodo, nabonde mwasi ti. Ayako yeba nyo vuma, akompwa ndege nga muna teka mwudu. Me mwasi wana ti lelo. Alingate, tana napesa te mwana ba iglizi wa benga nga, nalu baatege mwana ana nyo nga, ngabi te. Il y a des témoignages, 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 il y a merci Balandio Bozolanda biso pasteur Félix Ntsombo mama teta lingaka o mingi ozoka pasteur Django yebi abandai déjà ko boma bato banini mais lelo o ya komi mwana nzambe bobwa kila eba flair a continuer na musala nzambe évangéliste Binda kiangata oyebi kaka en tout cas bozala na pona ko consoler bo pese makasi mais basali ya nzambe o bozo critiquer en tout cas botika ko critiquer eza on a sensité po bino pe ba vina bino to yebi on te boza peut ta batam butu butu en tout cas nzamba pambola ba onye so baza ko encourager papa Django kolobele ke no lo kwa so tiki mokili tika mokili kende ka libela pona Yesu Masia nzamba pambola bino nyoso bisika bozali papa Django question yango yo tangu oyo ozaki ko boma batu zao boma batu batu wana bande ko mela makila na bango po izana mtu mso abomi mutu ameli makila mutu wana meza mtu mso abomi mutu aleki na ye tango zaki ko boma batu o zaki ko mela makila na bango no tana bano boma batu nga bano mela makila bango tegu na ko boma mutu bo eta mso abo ko pesa mbongo abo ko sala boya ko sa boye boye to bomi mutu do me na bano mela makila te makila mutu na no mela te do car nous avons beaucoup de ah comme ça nous anga ah directement au bétail massage nous avons beaucoup de mais soit parce que mon ami a malende tous les deux tous les deux qui est dans le dom bah tous les deux on est comme une discussion au fil n'a pas trop ah bon mais car directement nous avons beaucoup de papa Django makila ya batubandai komelate
mais batouana ezara ke obomi muto okende boye e na moni elili na ye e na moni boye e kutu na moni ke na douche bilo mo ande mwana otikali ko batou nyo so yo bomo tikala mo na tamo ko teni na ndo na na ko mwanza me na ko mwanza me tina ndo to mona muto na ko mwanza me tina bona motema ti lelo nana na mona isi ya batouana te na bomo muto na bomo do nana mona ko te do nana mona ben si ya batouana na mona ba muto do bomo. Les gens famille moko oyo oyo mi makeno famille oyo bazana mwana mwa kufa kala ngam na boma oza na famille moko to na yebi ke na ba na makala na veni kama na bano so la témoignage mon bon église mon ba to ke belé so na église mon boué na mona frère moi témi a dit ah bien au moment tata na biso tala boué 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 ah so yo. Now we have been doing a baby and would go my group of Bamolo, Natala Bunabuye, to Zalagi Dobu, Madu, Abia, Mona, and at the Moja was here. Oh, Zoban Sanago, Madu, Namuna, so I believe what in a room. Now Rasa, go a good table, a great table, a big soda. You are not any page, Bela Dobu, Madu. Eh, Abia Zaibu, Bui, Bui. Oh, but I'm a car up on the Pere Bakutu, Bakutu and Zela Singer. À côté à Benin Toile, bar, moi, j'ai un appel bouché. On a donc mal. On a la presse, on a donc signé le foie. On a signé le foie, Pedro, on a donc mal. On a compris que l'on a battu le bon. On a signé le bois noir. On a la Pedro, on a mal à l'école à Ténanga, les madames, si on a la donc. Papa Django bato o balande mission na biso ezana moko azana Afrique du Sud Chai Matondo. Nanola la pédo pour moi cimetière où ils allaient avoir Malou et Kadou cimetière en Kanza. Nanola Okita, Mayambinza pour Mati Boudou. Nabanola na cimetière Xvoyo, na sens que Tamsou Sodo pour moi na Simikisi. Bakis ou son Simi Ango. Et Banotin n'a pas qu'il n'y a pas la cimetière. N'a invoqué, souvent invoqué, alors ce n'est pas un courage. Il y a moins de souvent. Son assimilation n'a pas l'air de se mettre à nos conditions, nous avons invoqué vraiment esprit à battre en adon. Quand on invoque esprit en adon vraiment, et puis si on a un casque, on a bini d'un. Mais chaque jour, on a l'air de se mettre à l'air d'un. Et ça, on a son assimilation. Ma petite condition, mon équipe, se mettre à l'air de se mettre à invoquer d'un. À nous avons invoqué vraiment esprit à battre en adon. Pas directement à bini d'un. Maka musu e bandido, courage soe e bandido magu, abano sala ni wado magu. Merci papa Django. Question et ya kili susu et pa ya maman na biso pedi en tout cas bato balanda biso nzambe apambola abi eloko wana lelo lokola aussi au bongoli motema est-ce que loko ne ko yelo lisusu te evangeliste pedi alobi eloko wana hein biloko bande ko koto wana lokwa sekei oui okobie kela mosika eloko ne ko zonga lisusu te oboya ngopo na libela po bango bazapo sa ba mona ke oboyi makambo wana po na libelo oboya non, on a bien, ma camoire d'autant à ma kala, d'un aboya ou banda kala, tana bon ou le camouté, ma escana bouya. Alors, moi, il y a le oyo,
Alors, on a eu un peu de temps. Talanga jango lelo na kati ya Yesu Masiya na Yesu abantu dom to bongola motema to ibaka lisute to bomaka batute bino nde bozolanda do biso do na ale boka pe la biso ba jango po ba esprit wana eti maka elo mo pelo bo abi. Merci Valandinho so bozolanda biso mo kili mo biba atuka nzambe apambola bino maître Simon Kongo nzambe apambola yo esalinga bien tant wazolo baboye bino bat bozolanda boka bela kabela pona ni biloko akala esa nini ekota lisusute atuka nzambe apambola me papa jango na kacha mbetenge kuna balobi mbetenge zaka na se ya mai ngala ningo expliquer mboka mbetenge meba tutuba lo baona na se ya point ya matadi mboka mbetenge obande ko kende kuna papa wana bando pesa bino biloko tile lo zala kaka mbetenge do mbetenge zali do village mbetenge za village do buma tile lo do mbetenge ezali do tile lo mbetenge za do na ko omoni mbetenge za buye tango zo kende do buma ozo kende do ozomo na so komi do buma na mboka oya taonda mboka taonde fie eglise taonde za alors tango koti na nzela wana na liboso kuna village mbetenge ne za wana do tango zo kota na do buma na mboka taonda village ne pe eglise ne za wana sibo mbetenge za liboso kuna do buma sika mbetenge za lidu tile lo mbetenge za lidu mais na encourage te ba boke na kuna ko zwa kiste ko genda te lo. Alors, ce qui est le bon, c'est le bon. Tout ça, c'est le bon. Merci, Batunion, Oebotunaki, Kembetenge, Balobi, Ezana, Sea, Poyama, Yamatadi, Mayuana, Babinga, Betenge, Tembetenge, Ezana, Bakongo, Betenge, Ezali, Mboka, O, Batubazo, Fanda, donc, Nabakongo, Nangambu, Nabisokuna, Kote, Mamate, Tabotameli, Nabakongo, Kunande, Mbetenge, Ezalaka. En tout cas, Nazaroka, Mbetenge, Mbetenge, Kalamena, Ebeteke, non, Ezalaka, Mboka, Mogokuna, donc, Papa Djangwa, expliquenga ke ezambo kamo kuna tuka papa nzambe apambola yo lelo bato o bazo kota na bakisi to ke na rochite bato bazo kota na bakisi bazo simba bakisi ndeko mi pouvoir na bango atambola na jipa mnene alinga mwasa kitoko asakana na bafia bato azongi saboye bato basimbi bakisi wana conseil yozo pesa baza mokili mobimba pe ba wala ndo mokili mobimba bato basimbi kisi azomo na Yesu azate me autombola nde kisi na kata bomo inaye bima fa ningisa mo eloko na yewana apo abimi po ke musala fa ningisa mo eloko apo za promotion malamu conseil nozo pesa na batu wana mona selonga na ko pesa conseil boye na batu do vuma ba comme déjà na monde wangu ya on est pourtant c'est do wana za via mku sedo et pas kuna za via mku sedo mais na yesu masia za video vuma ya libela bela do. Parce que Bible, le Bible, on peut servir des maîtres à la fois, on servit diable, donc vous m'en avez. Non, tu as battu, mais laisse-moi, on a pris un monde, on a si ma bombe, on a son boîte, on a sa boue, donc. Mais, si on a bon monde, on a un zam, on a mis son don, on a besoin facile, donc. Parce que, il y a eu sa battu, il fait le zalo, la paix, donc. Parce que, bon monde, on a mis son don, on a mis son don. On a servi des maîtres à la fois, on a servi diable. On a vu qu'ici, on a tarabien, on s'en baraboué, on salabou, on salabouye, mais on a fait le don pour ma don. Bible, on a servi des maîtres à la fois, t'es nous.
Alors, ce qu'on a dit, Merci, Tobongo la mitema, Tobongo la mitema. En tout cas, Nzambe apambo la bino, bisikanyo so bozali, Yesu aza makolo nanzela oto yobaka. Nakanga makaka yo Yesu naebi yoko bwaki sangati. Olokota David nakacha zamba, opesi ekitya bokonzi. Libange kweisa Goliate, eza yo Yesu Masia. Libange kweisa Goliate, eza Yesu Masia. Tango nyoso. Merci, merci. Si balandinyo so bolanda ki biso to bito kanga makana na Yesu atuka autika la kubwa ki sa biso te oyo tozali ya yebi sika nyoso bozali mokili mobimba prophète John Ngefa atuka nzambe apambola yo papa numéro téléphone na yo non numéro téléphone na ezali 09 946 564 09 na bandeli 09 946 564 09 wana so benga vuma uzwanga direct numéro na wana so beti code na biso 00243 obeti mbala moko orozwa pasteur Django yemoko azawana oto no benga Django kulukangala ya ba Django en tout cas zaki soki kake yindi bana na class tozo bima tozo kima na yebaki tena kokola lelo na ozasuna na mbona papa Django osilo ntana zaki mwana mke periode wana nzambe en tout cas apambola balandi nyoso oza ko encourager nzamba pambola bino évangéliste Binda Kiangata, papa salanga malamu, nzambe apambola yo, anniversaire mama tete kalate évangéliste Binda, nzambe apambola papa tusengo malelo, olobaki nazana posa na monelongi papa Django yeyo omoni elongi na ye, en tout cas nzambe apambola yo yo moko ebindengeni oko solola na ye soko zwe na telephone solola na ye makamba bien eko sala bien Félix pasteur Félix Nsombo Tsombo ya ba Félix en à Londres siko Zali, pasta, mama tete alinga ka na moni susu na Suède, na moni na Suède kuna na kutani na docteur et mes, docteur et mes ye asolana mama tete kitoko bisika nyoso ya planta na Angola azali, mama tete ya kote ya tuka nzambe apambula yo e mama pedi mirei kamuzitu mujinga na Brazzaville bisika nyoso bozamo kilmo bimba mafi benedite ngina mau en tout cas nzambe apambula yo ekipi nyoso basungaka mama tete on a zakana bango tozo kende zamba tozo kende bondela nzambe apambola mama Hortense en tout cas esiko zali na Bruxelles mama Hortense mama tete zana ona kati ya mabondeli luka mama tete na Facebook na WhatsApp ko kutana nga ozana problème mabondeli luka mama tete zawana ozana problème ko expliquer zana équipe zana bango bazaya makasi o tango nyoso to mataka zamba to sanganaka to ebaka ko bondela en tout cas frère Matondo mama mami mama Marie mama baza ebele nzambe apambola bino bozotika mama tete bozozana nga bozo soutenir nga mama Hortense servante de Dieu na Sengi o soutenir mama tete nalobaka tango nyoso na mokili mobimba nalobaka tango nyoso soki Yesu azongite papa tusengo malelo soki Yesu azongite lelo lobi kuna evangeliste kutu to komona na lisusu ngulu akoti na moske na kobi misae tozo sala système a retombola drapeau tata nzambe pe tozo sala bango krakakaka.